Atali moto ozo na biso na réseaux sociaux partout zali na monde zala concentré eza mama oyo tobonzelaka nzambe eza mama oyo toyaka koluka elongi na nzambe mosika yo zala concentré tika nano mosala obande kosala pesa biso mata moke na yo elongo toluka nzambe boni bakufi pendant la semaine boni na ntango oyo baza na basoins intensifs esika ya pasi na baboloko ninga na yo nzambe abateli biso toza en bonne santé okufeli te toza baaccident te yango bien aimé partout ozali topesa nzambe yo na merci tokumisa ye na bakombo nyonso c'est un grand roi nzambe malamu nzambe ya bolingo tobondeli na nkombo na jésus yawe kolo ya bato mpe kolo ya milimo nzambe nalola toyei kopesa merci na moma oyo encore favorable nzambe yo oyo bateli biso durant toute la semaine nzambe topimi bamituka tomatina bamituka lolenge na lolenge nzambe obateli biso na bisika misala nzambe oprotege biso basante na biso nzambe obateli boni baza na bopito boni baza kati na baboloko nzambe soki naza na liberté ezali nzambe opermeta motapa soki nazwaki ya kolia nazwaki ya komele nzambe yo moto opesaki ngai yango natomboli nkombo nde natombo na lelo yango napesa merci seigneur de gloire papa oza malamu topesi encore merci mpo na présence na yo na kati na biso kati na esika parce que bible eyebisi biso bisika mibale mpe misato basanga na nkombo na yo oza kati na bango. Merci encore Seigneur pour ta présence au milieu de nous. Tu as dit que quitte le nzambe okosala ya bikamwa bato bakobikisama bato bakopambolama mpo toza nzambe toye rendez-vous ya moziki te toye mpe rendez-vous epa banganga te me toye koluka nzambe oyo apambolaka bato oyo akamwisaka mokili nzambe oyo alela ozala okumu papa onetulama nzambe nzambe ya bolingo le tout puissant oh yesu nani azali ti yo papa tokumiso nzambe na tongo na lelo topesa merci seigneur de gloire oyo bongi na machanzoli nzambe oyo bongi na lokumu seigneur de gloire bien-aimé kobongisa makasi na tokumisaka nzambe boni na ntango oyo bakoluka bata visa balibanda ya mboka opesa boni bango te yo nzambe oyo apamboli yo ozali na mboka bapaya oza na États-Unis oza na Europe partout bisika ezali libanda ya Afrique oyo eza mbela nzambe nini yo ndeko eza na Afrique tomitumisama te nzambe aza na elombe pesa motema na yo akokisa yango yo pesa confiance epa na ye tombola kombo na ye pesa lokumu na bakopo nyonso aza nzambe malamu aza nzambe ya bolingo ye oyo alobelaka soni ya miso na bato nzambe oyo atombolaka bato oh seigneur topesa merci nzambe natomboli nkombo na papa nzambe nakumisi nkombo na seigneur na eleve nzambe papa ata bitumba etelemi ata mbongo etelemi ozaka nzambe alola toyebiki nasala moki yo papa tokotika yango na humiliation jamais parce que nzambe alola oza na biso papa yokotika biso te nzambe oza nzambe malamu oza nzambe ya bolingo papa topesa merci bien-aimé toujours na kati ya losambo na biso toyebi ke tobetisamaki mabaku ebele bisika mpe miso etalaki bisika makanisi ekebeki nyonso oyo esepesaki nzambe te na moma oyo tozosenga toujours mara na nzambe elata bomo na biso mara na nzambe ekita kati na moko mpe mosusu
Bien-aimé, sengama na nzambe na bomo na yo. Bien-aimé, prière ya musumuki eza makelele devant nzambe. Na nzambe, nzambe na limbisa yo, ayokela yo mawa. Bisiko osumukaki, nzambe na limbisa yo, tobondeli na kombo na Yesu. Yawe nzambe na biso papa. Nana kotongo na musapu na ye, tobakaza dire devant ye papa asate. Oh nzambe toza basumuki papa. Nzambe ya mawa, nzambe ya bolingo papa. Nasengi maana kati na bomo na nga Yesu. Yokelanga ma papa. Nasumukaki, nakomona, na makanisi, nakoyoka, nakoloba Seigneur. Oh nzambe na ma papa. Na implore grâce na kati na bomo na ngai. Nasengi maana kati na bomo na nga nzambe. Oyokelanga ma papa. Oyokelanga ma nzambe alola. Nakoketa mukete Seigneur. Nzambe kitisa mawa. Kitisa ma kati na ma sœur. Kitisa ma na libota na ngai. Oh nzambe. Yokela biso ma papa. Nzambe kitisa ma papa. Yesu yaka papa. Nzambe kopesa biso mokomote nzambe. Chobelo nzambe kitisa mawa. Meme kati na tonga oya seka nzambe. Kitisa ma papa. Kitisa be ma nzambe. Na communauté ya seka Seigneur. Kitisa ma Seigneur. Kati na basai na yo nzambe. Kitisa ma papa. Oh nzambe ya mawa. Nzambe ya bolingo papa. Tosengi kisama nzambe alola. Kitisa Seigneur de gloire. Kitisa nzambe na bomoi. Tosengi ma Seigneur. Tosengi faveur na yo. Tosengi grâce na nzambe. Kati na biso nzambe. Tosengi grâce na nzambe kita. Tosengi grâce na nzambe kita. Nzambe yoka mawa. Nzambe yoka mawa. Nzambe ya mawa. Nzambe ya mawa. Oh Dieu tout puissant. Bien-aimé kobungisa makanisi papa. Kobungisa makanisi de ma sœur. Disposez toujours ma kanisi na yo. Nous êtes devant présence ya nzambe. Nzambe ya mawa, nzambe ya bolingo papa. Kitisa mawa nzambe. Kitisa mawa nzambe. Kitisa mawa nzambe. Kitisa mawa nzambe alola. Oh Yesu. Yesu. Tosengi ma papa. Nzambe avec la Bible sur la Bible. Même si nous péchons rouge comme le sang, tu les rendais blanches comme les neiges. Ya mon nzambe alola. Tike trop petre biso na ta mon nzambe. O purifier biso na ta mon nzambe. Na mara mon nzambe. Bien-aimés, vous êtes toujours concentrés. Dans le moment où vous obéissez dans le sang de Jésus, vous obéissez dans la makila, vous obéissez dans la kulus, vous êtes dans notre bikisama. Bela makila sukolayo, bela makila petolayo, makila wane rando invisible, devant mon demolili, makila wane bomba yo, e bomba libota na yo, e bomba bana yo, e bomba ndako na yo, ata mutu komataka, e singa manasina makila, tu ebite nini mon demolili, bakana rapona biso, bakana rapona yo, bien aimé, c'est le makila wana papa, e sipa yo e bomba yo, Tobono na komo na Jésus. Éternel des armées de tout-puissant. Na mama oyo na kobela makila na yo. Makila motuya oyo sopana kina ngoma na Golgotha. Eba na kobomba ngana tam oyo. Et rende même visible devant monde molili. Makila wa desipa bomo na ngai. Nzambe. Na tango bandoki basanga na kama kitana bango. Bona ko invoquer ko sebe cantation ko na ngai. Bamona makila nzambe. Bamona makila Seigneur de gloire. Nazo Seigneur makila non Seigneur. Ezi pa libota na ngai. Ezi pa bomo na ngai. Nzambe na lola. Tikete makila na papa. Ezi pa da mutuka. Ona na mataka. Makila nzambe. Ezi pa na parte ma place na zoami. Makila nzambe. E bonde e purifié. Ezabile de golia. Oh Seigneur tout puissant. Même dans la place du Seigneur, ne consomme pas ma kilo en Zambé. Et bon, ma vie au Seigneur, à ta monde à mon lit, ma compète à ma fèche, ma commande à besoin du Seigneur. Oh, Zambé la lola, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang immolé, et Kita, et Ganga, Natam, oh papa, ceux qui étaient là comme mon lit, au monde dans mon lit.
basi basema qui na kati na moko mosusu que le sang de Jésus ebana ko effacer yango Nzambe na lola ata na liste ya molili o basi bacheki biso eke toza bakandidat na mort makila wana ebana ko effacer yango le sang de Jésus ebebisa nyonso ya molili au monde des ténèbres bazokana mpona biso tozobela le sang de Jésus, le sang de Jésus. Oh Seigneur tout-puissant, makila esopanaki na kulusu makila wana eza protection ya bongo na biso contre barizi ya molili ya satana. Le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus. Bien-aimé Sambela, tous la moment ma paix, oh tous la monde. Le sang de Jésus est protégé maille. Même contre la virus, ou le coronavirus, les autres choses vont ravager mon entier. Maintenant, Nzambe, est-ce qu'ils ne papa? Attends, kuta na moto, on allait tena malade Nzambe, et si mangate Seigneur, na Seigneur couverti dans Nzambe, ya maintenant Seigneur, et benako bon magaï, et ben ako sécuriser bon magaï. Bien-aimé, ton bon sama cité. Jour pour jour, because we can live. Vous tirez au moins dans 3 mois et quelques jours pour année ci là. Maintenant, nous avons préparé l'année Oyo, la bonne année, nous avons préparé peut-être des projets. Il y a Kolia, il y a Kolata, il y a Komele. Mais monde est mon lili, nous avons préparé ma béponayo. Monde est mon lili, nous avons préparé ma béponayo. Il y a un attendre Oyo. Nous avons imploré que Senga, puissance, il y a Saint-Esprit, puissance, il y a Nzambe. Et on a contrôlé ça, ma katina bomonayo. Quand il y a biso bitumba, présent de l'autre côté, les habits maquillés, les habits tumba banzambe, les habits tumba minimo. Il y a un attendre Oyo. Nous avons imploré que Senga, Saint-Esprit, à la takatna bomonayo. Ceux qui sont magiciens, qui pistent de Mandoki, parce qu'on invoque puissance à l'issue de Satan, pour que ma bombe bateau, pas qu'un misala, avec la force noire, mais avec son puissance, c'est le Saint-Esprit. Yango bien aimé, nous avons tellement, nous avons la puissance du Saint-Esprit. Et là, tu as mon ayo, attendez ça yo, parce que nous avons bunda, la bilima. Bunda, il y a besoin de ma caisse, c'est la puissance du Saint-Esprit. Ton bon Dieu est comme Jésus. Dieu est tout-puissant. Zambé, Yalola. Dans le moment où nous avons reçu nos puissances, et là, tu as dit sur la tête, nous avons reçu nos forces, c'est nos Zambé, Yalola. Nous avons reçu nos puissances, c'est nos papas. Et qui t'a gâté dans cette eau, et qui t'a gâté dans son Zambé. On a rempli de son force, on a rempli de son puissance cet esprit. To Seigneur prénatif to Seigneur force to Seigneur puissance dans Zambé. Et qui te papa, pour que bien-aimé Sambela, l'homme la distraction, Saint-Esprit en Zambé qui tient la table mon ambition. Saint-Esprit qui fait que tu es autour de ça mon ambition. Bien-aimé, ça m'a cassé la tête. Maman, vous voyez que nous avons ça, résignon sur le diable. Où est-ce préparé, il y a sacrifice dans le boula. Tu as dit Nini, Bazokana. Nini monde à mon lit, Bazo préparé pour la bonne monayo. Nous sommes menacés par un diabolique ignoso. Ils allaient préparer. Ils allaient l'iwa. Ils allaient malade. Ma mauvais sort. Peut-être que va continuer comme on lit comme monayo. Na photo nayo, ni lamba nayo. Bazo bongisa et que au accident. Bazo bongisa que au coin la malade. Soit au couffe là. Soit yo moko. Aux candidats ou candidates à la mort. Il y a un autre bébé s'appelle Molini.
Par le nom puissant de Jésus de Nazareth. Seigneur, avec mandat, autorité, persécution. Bien-aimé, nous avons terminé là, nous avons un accident. Ah, déjà, climat est comme un élément. Donc, on va hiver. Diable est monté quand il a. Alors, il y a tout oyo. Montre oyo ko baluka kaka yo. Soit il tire au matin, pour cet accident. Ils ont préparé dans le monde à Molili. À ta prophétie, ils ont koloba. Pour ça, il y a mis pour l'accident. Tous les bébés sont plaignants sur l'accident. Na forme nyonso. Est-ce que vous avez plein voyage, soit l'avion, soit du voyage mort quelque part. Accident nyonso doit préparer. Na bon monayo. Tous les bébés laissés en haut. Tous les détruits en haut. Na combo na stoboneli. Na combo na yo Yesu masia. Par le nom de Jésus. Mon livre na accident santé. Na sote na nyonso bando banganga. Bien-aimés, nous sommes tous dans la famille. Mais à chaque famille, il y a des esprits où il vient à 6 familles. L'esprit où il contre la famille. Ils ont la force noire. Oh, Baloba, que l'ibota, oh, attends dans la photo, à comment la malamouté. Ils ont un zoom, mon gars, mon yeke. Ils savent qu'il y a tout le monde. Oh, c'est pas qu'à ma famille. Que vous bon gâté, vous aussi ma bonne beauté. Si quelqu'un moment, oh, ils sont sauver la mort ensemble. Esprit non sur sorcellerie la famille. Puissance non sur la famille. Moi, pour un bon santé. Oh, peut-être dans un photo, dans un laboratoire, qui t'a passé à main. Ceux qui ont une voiture comme mon nous sommes la mort ensemble. Puissance si on ensemble. Et que nous tomber en haut. Et menacer en haut. Et ça va s'enlacer à maille. Et ça va s'amba. Et ça va village. Nous sommes la moto. Na kombo na estoboneli. Na kombo na yoye samasia papa. Par le nom de Jésus. Par le
Bien-aimé, qui a mon tour, premièrement, la pauvreté, et ça rêve à diable. Moi, dans les armées, il faut qu'on voit bien passe. Et ça est belé, à sa photo, mais stabilité zate. Et ça, on bon, on a bakanga. Peut-être na Congo, si dans mon tombon en Afrique, mais à Jouango, à Kanango, à Biakogongati. Nous sommes bien dans l'esprit échec. Mon niveau de blocage, mon niveau de pauvreté, la vie. Il faut que mon symbole. Il faut que la différence entre la Bible. Vignon sur passe, vignon sur échec, limitation financière. Tous ont fait la montre ensemble. Tous ont pensé à nous. N'a comme on a juste au bout de nous. Par le nom de Jésus. Vignon sur échec. Bien-aimé, maintenant, au sein de la bonne vie, 2021, moi, je suis là. Peut-être une année, on s'occupe plan, projet, budget, les gens aussi ont réalisé. Chacun a un projet, chacun a une mission, allez, je suis là. Pour le ministre, ça veut dire, ni les salutés pour la vie, sans le bon la vie, ni Seigneur, éternel des armées, yondé au point pour la rabat, yondé pour le moyen des armées, nous les mois 2020, papa, nous peut-être papa, et donc il y a un truc à Seigneur. N'a dit que la volonté va nous il y a famille. N'a dit que la volonté va nous Seigneur. Mais n'a dit que ta volonté c'est ma vie, Seigneur. Oh, yo la kanga na moko Seigneur. Papa na sima papa. Na sima bilaka. Ko kisa posa motema nzaba. Ko posa nzaba papa. Yo papa za liboso. Ko na ko réaliser nzaba. Ni mo ta ko na Seigneur. Ko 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 mo nzaba ta na réussi na moko papa. Na les souhaiter. Bien-aimé, pour notre abisso, si on se concentrer, donc comme un moment favorable, il y a un ensemble, il y a un moment où il y a un ensemble à l'obélayo, à disposer mon thème à l'ayo, pécotique mon Nzamba poni, n'a pas mon alléluia pasteur José, Nzamba soit utilisé puissamment. Yahweh Nzambe, toziki mama oya parole dans le mot de Seigneur, oyo belangai mon frère ma sœur, Nzambe, oyo comme c'est puissamment, oyo alors de la paix de Malaye. Nyonso ya molili ya Satana, ya ba distraction, ezala mosika na biso na kombo na Jésus. Yango tozotenga papa José, tobeteli Nzambe maboko makasi. Kolo apambola biso nyonso. Amen. Tozoleka na liloba na Nzambe. Na banza motu nyonso ayebi ke lelo tobandi mabondeli ya 14 jours oyo eza kati na bacommunauté nyonso ya Seka partout au monde entier.
teme nango ezali kokangolama na nguya nyonso ya mabota na biso. Po tunwe malamu bazotangela biso Bible na mukanda ya Genèse chapitre 1 verset 26 jusqu'à 28 likolo eza premier verset. Genèse 26, Genèse 1, 26 à 28, je le nom puissant de Jésus. Amen. Puis Dieu dit, faisons l'homme en notre image, selon notre ressemblance, et qu'il domine sur les poissons de la mer et sur les oiseaux du ciel, sur les bétails et sur toute la terre, et sur tous les reptiles qui rampent sur la terre. Dieu créa l'homme à son image et il créa à l'image de Dieu. Il créa l'homme et la femme. Dieu les bénit et Dieu leur dit, soyez féconds, multipliez-vous, remplissez la terre et la sujettissez. Et dominez sur les poissons de la mer, sur les oiseaux du ciel et sur tous les animaux et sur les mers, sur la terre. Amen. Amen. Tozo Sambela. Elope mobile. Zabi. Osepeli tosanga na tongo lelo kati na wesika. Tikete ozala Nzambe. Kati na biso ebandeli pe suka. Service otobandi ya 14 jours. Tobonzi yango na maboko na yo. Nkolo na nzela mabondeli nde bato bapambolamaka, na nzela mabondeli nde bato babikaka. Nkolo odispose motema ya moko pe mosusu na moma oyo. Ndenge tozawa motu na motu akanga par na ye. Na telemeli ba flèche nyonso kotambola na niveau ya salle. Ozala Nzambe okofongola moko pe mosusu miso na kombo na Yesu. Amen. Tofandi na se. Na kosenga yo mema na niveau ya ndako osambela pe makasi mpona ntina église. Tumbeza makasi na kutami lelo ya kolala. Mama ya liboso aya koti na ndako na ngai alobi papa na ye kozwa yo kende kobondela na niveau ya ndako tosali accident. Tango na bimi telemaki atikaki mobali na ye lokolo mpe ezotambola bien te. Liloba ya liboso nga na bimisaki na monoko na nge ezalaki yake ezala na kondima eloko ya mabe ekokutama na ndako na bino te. Tango tokomi tosali priere sima tomoni ke papa bandi kotambola bien. Mama ya mibale ayi kobenga nga alobi bakangi nga na maladi moko ya bien te. Nalingi ke avant nakende pa docteur tosambela na yo tokota mabondeli biso nyonso mibale. Oyebi depuis na banda kote ya bino na mboko mutu moko te nano atikala koyebisa ke papa nasengi osoutenir nga na mabondeli. Dimanche oyo ojeneka mpona nga mpona ka na ngai Nzambe apesanga solution. Nana atikala komona te. Me yoke eloko Nzambe azofongola ngai yakeno ndenge bozawa botia kondima na oyo tozoteya pe bosapuye na oyo tozoloba Nzambe akomimonisa. Nzambe asalaka na bato. Tokotine mabondeli kaka na se apongi aye kobenga nga lobi ke papa na kepa docteur akotinga maladi na niveau nzoto te. Eza Nzambe. Eza Nzambe. Prophète moko abengi ngai alobi ya liboso na service o Nzambe alobi mutu na mutu atala bisika bebisi na Nzambe apokisa na Nzambe. Bato bazo sambela c'est oui l'église fille de prière eza. Mebele ya bato bamikangeli mire babitieli blocage na kokosa Nzambe to koyiba Nzambe na wetali badimo. Na lobi te ke non obanda kopesa nga ndime me na lobi ka tout simplement na oyo balobeli ngai yo moko ndo témoin ya ba prière osalaka bisika nini obebisa na Nzambe to bisika nini obongisa na Nzambe. Bauti kotangela biso mukanda na Nzambe awa na Genèse chapitre 1 verset 26 jusqu'à 28. Bible
Bible zoloba ke Nzambe akeli mutu. Kati na kokela mutu, alobi na kotika mutu pamba te, il faut mutu azala erré. Il faut mutu azala bien. Bien aimé, il faut azala bien na mokili. Il faut azala bien. Tango za na poto, il faut azala bien. Biloko ya mokili ezala ka fierté ya mutu. Zamba ko zala te akela yo poto souffrir. Ou bien oya koleka na mokili ondire molingalika ya pas question bandeko na ngai. Oko kende ko sepela na lola te. C'est oui, c'est normal to koluka na yo bongo na poto. Mais tiana mutu no ke bongo zo luka na poto. Poli yango na kimia il faut zala na Nzambe. Nzambe bandeko na ngai. Nzambe. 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 Soki ezana mutu kati na biso awa atambolaka na des esprits. Yaki ndenge na zawa natia kaka kondima natala nanu nameka. Bien aimé, okoya kokoma lokola Petelo. Petelo amekaka. Onameka nanu. Atie lokolo ya liboso ya mibale ya misatu Petelo azindi. Tozo sambela na yo. Tozo belela Nzambe butu moi. Mais tozo kuteke kati na biso kolela kaka eza. Bisika nini okoza lobebisa. Bisika nini okoza lobebisa. Zamba yebisi Moïse na Exode chapitre 25 verset 1 kinoko kita. Kita sangisa batu nyonso ya libota na ngai basali na ngai ofrande. Otongela ngai ndako ya kapo. Moïse akia sangisi batu nyonso. Batu baye na banzambe bipaya. Baye na ba or na ba argent. Ba mususu na ba kopal. Moïse atumbi atongeli Nzambe ndako. Sima ya Moïse kotongela Nzambe ndako, Moïse amati na ngomba. Kokende Moïse akendeki na ngomba, Moïse ake koumela. Koumela Moïse akendeki etutisi Aaron. Libakuna bato bazalaki zinga zinga. Batu bayebisi Moïse, batu bayebisi Aaron. Moïse ake koumela. Tina ya kotela Moïse motema ezate. Toyebi teni de komeli Moïse. Salela biso mwana ngombe. Oye tokobanda komona pe ko adore na misu. Ezaka kana zela Moïse kaka tende Nzamba lobelaka Moïse. Bien aimé dans le Seigneur. Denge to fanda mutu na mutu azana ngolu na ye. Mutu na mutu azana grâce na ye, mutu na mutu azana étoile na ye. Oya kobundisa mususu Nzamba ko frapper ye. Et puis denge to fanda wa to yepona ko sambela to yepona ko bundisa na te. Soki ezake no ndenge to za wa to yepona ko sambela. Et comme quelque part mususu azobundisa mususu. Bien aimé oyebi nguye ya mususu wana te. Oyebi alliance mususu wana sala na Nzambe te. Faites attention. Mutu wana koza la sala alliance na Nzambe na ba jeune. Asala alliance na Nzambe na ba prière na ba offrande. Mais ce que koza le défaut que ozo pumbwa. Okomi ko bundisa ye. Ozo sangisa batu. Pote ba bundisa mutu wana. Bien aimé no mona ka mutu oyo to yebela kike azo tambola pia azo sambela. Pa akutami na kufu. Pa akutami na accident. Pa akutami na maladi. To bundisa na te ndenge to fandi ao. To bundisa na te. Bana ya mutu moko bako bundisa na te. Puisque baza makila moko. Ndeko moko babota mina ba mama mibale. Ye azamwana ya mama ya mibale. Tellement que bakolaka na esprit ya jalousie. Na ndako na bango. Papa tonga te ndako ya mama mususu koto, ndako ya mama mususu koto. Eko kuta makeno mama ya liboso alingaka bango te. Ndeko atangi na pasi. Eko kuta make papa na bango akufi. Ndeko aya kumikuta ya kotombwama. Kotombwama tombwami akomi kosunga libote mobimu. Sikoyo ayoko mikuta ke na kote ya mama ya liboso babenga kayete bamikuti kaka neloko na mutu na bango ke ndenge toza otonyokola ye mwaye to benga ye ezate
Et comme ils ont qui téléphone à Bengi Bango, bazo papuka. Nalo batako papuka. Donc bazo sutuka. Alléluia. Donc ceux qui ont eu téléphone à Bengi Bango za wana poto, il faut de quoi mettre le solo na batu nyoso. Eza de konangai, mwana papa nanga za na poto, eza mwana papa nanga za na poto. Eza ndenge moko na ndenge to fandi awo. To sangani pona ko bundisana te to sangani pona ko sungana. Pote token de liboso bien aimé dans le Seigneur. Pote token de liboso. Aro akutami azo bundisa Moïse. Ayoki maloba batu bayebisie. Azui mwana ngomba atie liboso ya batu. Zamba yebisi Moïse osumuki okoisami na femme Ethiopienne. Na tangu wana Moïse na mwasi na bana mibale. Zamba yebisi Moïse ato okoisami obebisi na ngai. Mais kitana d'abord sauver libota na ngai. Pafuka mela mwana ngombe te. Na kotala masumu na yo après. Pikisa na lumilumu ya batu. Bien-aimé dans le Seigneur, faites attention à vie na yo. Ya komona muninga bebisi, to akoisami. Yo tikali kaka na kokanga na oya bebisaki. Mais Zamba dirait qu'il est déjà malgré que bebisa na ye. Ko la pambo la biso nyonso. Amen. Kozala fiancé te. Na bilobela ya batu. Kozala envoûté te. Na bilobela ya batu. Dieu existe. Na lobi Dieu existe. Amen. Aujourd'hui matin que Zamba zala. Ah Jehova. Bayebisi ngai na prophète alobi. Yebisa bana na Nzambe. Oya kosala na yo alliance. Na ebandela service oyo akotémoigner grandeur na Nzambe. Amen. Puisque na moni mafuta oyo zosopana likolo ya batata na yo, mafuta ebandi pe kosopana likolo na yo. Mais zala batu bazana doute. Balingi bayeba façon ni Nzamba azosalela na yo. Mais Nzamba kotalisa mutu moko te lolengi azosala na yo. Webi eza na batu mususu abotami na famille ya batu babongaka te. Mais na tango azobikuta na mutu oyo aza na bénédiction akokoka kose maîtriser akotambola na mutu wana te. Satan azobundaka po ete arrache ye apotole na maboko ya mutu wana. Eza ndenge moko na église ndenge tofandi awo. Eza na batu epele bafandi na église bazo mona loboko na Nzambe, Nzambe azosunga bango. Même ata Nzambe nano asungi yo te, aza na ba promesse atie liboso na yo. Nzambe nano apambolaki Abraham te, matiaki promesse ya bien liboso ya Abraham. Loba mena bien. Bien-aimé, avant que mutu apambolama azalaka na oyo Nzambe asatia deja liboso na ye. Votre Bible est là parce que bonheur n'est qu'on a d'abino, et c'est n'est qu'on a d'abino, kimia n'est qu'on a d'abino. Nazana pose que kimia na Yahweh Nzambe et la d'abino na poto. Amen. Poto babanda ko na poto. Amen. Boso baba entreprise. Boko mana ba société. Amen. Boso ndi mamene te bien aimé. Amen. Il faut ndi mamene wa chikunda. Amen ya kimupange bandeko. Na lobi boso babanda kuna poto. Amen. Okutana na mundele boko fongolo motema. Amen. Ate yepi anglais te lobi kaka you and me à comprendre. Yo nangai. You and me. Kobange l'anglais te bandeko. Nga na moni ke anglais vraiment eza na avantage na mboko yo. Bo cha distraction te bandeko. Na koma ki jour mo quelque part na mituni. Nazo sa l'application moko na comic na kanga na bengi kaka ndeko nanga moko tozala kana na ndaku na bengi kaka ndeko nanga na koma ko bengi camarade na bengi petite sœur nanga moko tozala kana na ndaku na bi petit yaka na yo na monier moko zaka na mutu ya anglais sunganga na awezali
abipo na la kiso benga nga muyibi ngabite mutu amayele babenga ke muyibite ato la kisingai mais atana kofinga yo na jimio na motemo donc mangungu ya mobali haleluya amen na lobiya kana la kisanga na moni kaka mutu akoti boya abike ndo imprimer na kenda bimisi ngabi zoka nde oyeba ka pe ordinateur alobiya ka chauffeur nga kenda yeba ka anglais te siko yo mutu ya anglais pour ko salia wote donc na bikuti ke nzambe longola ngesprit ya lolendo kati na ngai haleluya amen na viso ko yebi eloko te kimele pa mutu ayebi yango papa omoni ko yebi eloko te tuna mwasi na kosunga yo oyebi kotomboma ya mutu pe dependaka na mwasi aza na ye loba mena bien amen oui kotomboma ya mutu dependaka pe na mayelo aza nango pe na sagesse entre parenthèses Zamba telemi akeli mobali akeli mwasi alobi soyez féconds et multipliez-vous pour pambola mo se multiplier multiplication yo Zamba lobi na mwasi na mobali oyo ezalaki akokende ko se multiplier na lola te na mokili bandeko na mokili tika langage na yo yake ngai ata na sobi mutuka te na komona royaume des cieux lukuta ngai na yebisaka batu meme bazalaka ke na lali na loti na fandi na loboko ya tata Abraham nazolia makdo nazolia tomate na Yesu lukuta mutu amatalo na zate mutu so azolo babiloko abongo bambola ye mbata na bibebo na ye eza lukuta ata eli oyo tolobaki eli amata na lola eli amata na lola te na lola eza kaka musatu ye moko Yesu Masiya amatende na mipepe Zambe mutu moko tena na fanda pembe na Zambe pe jusqu'à présent lifelo na efungwama te tuna même ata basafa lifelo na efungwami te les jours lifelo kofungwama bien aimé dans le Seigneur et kozala okangi misu polala mipongezo pesa mela yo te et kozala pointe wala mukoke de musala makasi ezate ezio kaka bisiko laleli wana des fois lifelo kuta même ata na entreprise ozawana bazwi batu nyonso bakuta bike oya sala kamabe oya yinaka batu oya lingaka batu te bango nyonso wana bosutukana bazwa leve bino balongoli baleve bomikutika na mupepe na moto po ekozala scandale moko na mokili mobimba ekozala scandale moko na mokili mobimba partout to changer tambolili na biso to changer lobeli to changer esambiseli ya baninga to changer façon na biso ya kosambela aro esengela kia fukama atuna Nzambe opesi biso Moïse nini ekomeli Moïse n'est-ce pas yo muto osali ke tolongwa na Egypte totambola 40 ans na désert elamba moko na nzoto au fur et à mesure tozokola elamba mpe ezokola sandalo moko na makolo nazalaki na 15 ans nakokisi 20 ans ou bien 40 ans sandale ezokoma mulai n'est-ce pas yo aro aboyi kotuna Nzambe ayoki bato azalaki na bango bien aimé bato babomisaka bato même église ndenge bofandi awa soki nakozala sage te lobilobi nakokufwa nakomi lolendo bapeka likolo mais sanke nayebake Nzambe abenganga mpona kozala lolendo te abenganga mpona kobikisa milimu ya bato kolo apambola biso nyonso ndeko moko ozinga na Facebook bandeko bato ya Facebook bazobénéficier grâce nazoyebisa bino naye comprendre que ba pasteur il faut te réparer dans Nzambe il y a des gens qui souffrent nakosa bino te bato bazonyokoma alobi depuis na banda kolanda yo na Facebook makambo nyonso yo lobaka
ya tozo vivre na poto ne toza na village natal ezaka nanga eloko moko te simbaka na vi na ngai alobi depuis na ya poto natikala komona esengo bisika ezalaka te bien aimé toza bana na nzambe toza bana na nzambe toteyaka po ete tobanda koreflechir ensemble tosungana yake ofandi ndenge ozali mema na ndako na ofandi obi projet na nga na États-Unis eza nini projet ya bana nga na boti eza nini webi eza na bato baya poto sans projet marge oya na devie loterie ubi oyata na bourse ya étude te puisque bano bayaka na bourse ya étude bayaka soki batangi université basilisi bakozwa bango ata na babanke bakokoma bato minene me nga na yo toye na devie ndenge tofandi azola bandi kotunaka mutu na mutu yake papa leo oya na projet nini na poto alobi projet nayaki kosalela ngo awo nayebi nanu te soki natuni papa Roger to mutu na mutu akobanda korepondre na ndenge na ye naza na posa ke na tongo ya lelo osenga nzambe projet nini okosala na poto projet pe otuna nzambe na oyo ekutami na nzoto no na oyo ekutami na maboko na yo okosala nango nini mbongo oyo ozwaka okosala nango nini kombi olongolaka ntango obombaka kombi obombaka mpona ntina ya université ya bana ya lobi éducation nini opesaka bana na yo sinayebisaki bandeko moko lobi mama moko agangelaka mwana ya mwasi aza na 18 ans soki agangeli kaka mwana ifo atuta makolo na se akoti na porte akangi ndako mobali afandi kaka talaka jour moko bagangeli akoti na chambre abimi akoti bisha ake kosokola papa aye kaka na tournevis po apikoli porte ake kotia na garage mwana zonga boya bi nani alongoli porte na ngai alobi eza ndako na yo eza ndako na nga nazomodifie ndako eza house asalaki bongo mpona nini asalaki mpona koetike mwana baetikaka ye aye kosombela mwana biye alobi tokende Afrique bakomi na Afrique ayibi mwana passeport na ba green card bazongi poto mwana tikali na Afrique akomi komela mai ya Chibwebwa donc mai ya source ya mabulu bangungi babandi koswa mwana bandi komikanga bafoto azotindela bapara alobi zwana na éducation yokola ko respecter bapara toza ba africain toza ba américain te lokola ngana lobaka lingala okoma kolobelanga kaka anglais na bisiko lobananga ke mama vous ou bien papa vous ozo bananga ke papa you wane se obi anglais ala kana ke politesse na kati na soko ibite kaka you want te papa anglais bien ça mama lopi fanda kaka kuna mwana yeko ya awa soki na combien soki na 25 ans soki 28 ans moke boy bapara balongolaki mawa likolo ya mwana wana po ete azwa éducation okolinga bana mepekisa nopesa bango éducation te eberi ya bapara na Kongo bakoma kobenga bango bandoki puisque barate éducation ya bana afandi na kwa bandi kosenga mbongo jeune fille wana ye awa kaka yende akomi kopesa baleki ne éducation
Kofioto la maman te. Kofinga maman te. Soko la muki la tongo pesa papa bonjour, pesa maman bonjour. De kwazo bisanga le pique na poto les États-Unis. Soko raté éducation ya mwana kaka na kobanda kaka une année 10 ans. Et si le raté. O raté. Alobi na poto pe soko komi complexe ya kotike la bana tablette tout le temps. Yoza na chambre mais moi nazo mona biloko mususu. Na kati ya YouTube. Alobi ata mwana nanga ke université. Email adresse ekozala yanga. Numéro ya téléphone ekozala yanga. Alobi na téléphone nangai na activa home security. Home security c'est-à-dire nyonso mwana zotanga na nzela ya computer ezoleka mbala moko direct na email adresse ya mama. Ata mwana zipose moyen que non mwana akota na ba YouTube ou bien na Google abande koluka ba signification ya biloko ebele zate. So kaka mwana zipose akoti na biloko mususu yeme na musala zomona ke mwana akoti na biloko mususu. To rapport nyonso ya mwana ya classe ezoleka na email adresse ya mama. Est-ce que yo poko sala biloko wana te? Okomona baninga bazotanga na copide mais mwana ole kala na cour ya sa fongoli page mususu ya batente bazopumbwa kozala complexité lakisa bana nzela nzambe kopambolamu ndenge biso mpe tozolakisa kosambela sunga mpe libota na yo mema bana bandeko na yo tanisa bango lolenge nini oyo biso tozoloba awo ekosunga bango mema tonga na lobi awo betela bato masolo yake bana ya mboko oyo baza ba impoli awa pare kotangisa mwana koloba anglais na kokoma esili mama na ngai esili puisque 911 eza na mokongo ya mwana ata telefone bakata yango elekaka te so beti kaka 911 ezoleka na muka na tongo mwana beti muninga na ebende litoi. Nous sommes des Africains et puis nous sommes chrétiens. Vous allez vous fiancer. Nous allons il y a 14 jours et il y a pas de kobongisa fille ya mutu nyos. Ozana ngo zala kaka ndengoza. Ozana ngo te zala kaka ndengoza li. Kozala complexité bandeko. Zala lokola ngai papa na bino bien-aimé. Soki nazalaka ya nzambe te mbele na bwaka micro ma cause ya mulende na bino pe na ba prière lelo nazoko bakati na kote na mboka oyo. Qui savait que José a côté en 2020? Boza ba témoin bandeko. Monene ya humiliation ya mutu eza monene ya élévation ya mutu. Amen. Nani yango de botambolaka na musala bakobeteli sur lisolo ya José ndenge bofandi awo. C'est que na vie ya mutu esengeli oyeba bien que non à part Zambé mutu akosunga yo azate. Amen. À part Zambé oyo koza lofanda kana osola kana ye aza mesiri ya koboma yo pe kosalo mabe Aro noko ya Moïse tine nini Aro asangiselaki bato po ba détruire fille ya Moïse po ba détruire fille ya Moïse. Ezalaki te ezala mwana mobali moko nde place nazo silisela lelo ezaka introduction. Ezala mwana mobali moko na Jean chapitre 5 verset 1 kinoko kiti mwana mobali oyo abukanaki makolo na piscine à Bethsaïda des années azotambola te. Mwana mobali oyo atikala koyeba te nani asala ye mabe. Bien aimé na kolingete na musala oyo esengeli o découvrir oyeba nani asala yo mabe nani alokaka yo
na pamboli Nzambe mwana na ngai moko azobenga nga semaine passée alobi papa gloire à Dieu na boya ko boyebiso eloko oyo mais tel eloko nazoyebisa yo bandeko nalali pe na moni pe yango ah non Nzambe aza bien po sabele Nzambe afongola bino miso boko découvrir banguna na bino. Alléluia. Alléluia. Na vie ya yo chrétien, na vie ya chrétien. Soko la la kolota kate. Ya keno loti obosani bien aimé. Eza passe pona yo. Oko sukaka boye pa mwana lali. Pa misale be. Pa accident. Te kwaye bisinga lobi papa. Tele longi ya ndeko tele na lotaka. Ya mama tele na lotaka. Ya kolandanga butu. Na zete kanga ye. Boma ye kanga. Na ye bisye ke. Wana aten ke no na za pasteur te. Na kondimaka ke mutu na za ndoki. Na za na pose to sa la prière na tongo alelo. Mutu no so alandaka yo bango. Mutu no so abundisaka yo. Mutu no so alingaka te ke yo sepela na poto. Azala ya famille noto ya libanda akutana na Nzambe ya mopanga. Ngolo apambole biso nyonso. Bendelesi maboko makasi. Telema likolo to sambele. Telema likolo to sambele. Nazala posa bisiko zali. Opambola Nzambe pona tina lite ya oyo. Opese merci et bak simplice likolo na yo to sambe na kombo na Yesu. Sans la prière bien amen. Topambolio Jova Rafa kwetu za malamu. Topambolio mokonzi na kokama kwetu za malamu. Topambolio musungi munene Nzambe na bomoi. Kwetu za malamu papa. Mokota kokaina o Yesu. Otindeli biso liloba oyo Nzambe kote sunga biso. Nzambe tikete na zela liloba oyo papa. Ebakisa implice likolo na biso papa esungi biso pe lisusu Nzambe. Tikete okumisama onetulama kwetu Nzambe malamu. Alléluia. Ozo sala prière ozo ebisa Nzambe akamba yo na mboka o États-Unis bandeko. Akamba yo elongo na mwana, elongo na famille na yo na mama na papa. Mabetika na kokomela bino te bandeko na ngai. Yebisa Nzambe kamba ngai. Salanga ngolo. Na mboka oyo na mona bolamu to sambeli na kombo na Kristo. Sala prière bien aimé, sala prière. Ah Nzambe na bomoy. Nzambe aloko komolai. Yebisa Nzambe na bomoy yakamba yo. Nzambe yakamba kabati. Zambo ya kamba kabati. Sala prière bien aimé Zambela. Yebisa Zamba kamba yo. Yebisa ya pona koboko la bana. Pona koboko la bana yo boko kokate. Yebisa Zamba pona kofanda na poto kokate. Hallelujah. Le véritable Dieu Kabangai, papa. Quand on a la photo Kabangai. Zambe na momo yo Kabangai. Papa na bikomo Kabangai. Bikomo na talo Kabangai. Moko kisi na bilako Kabangai. Elika basato Kabangai. Zambe kuna kote ya batu. Zambe na momo yo Kabangai. Zambe na momo yo Kabangai.
L'homme a décalé, le stade d'Israël, c'est l'hôtel de Kumba, Sabe ya Lobo Komulayi, Sabe ya Milibu ya Basakoli, Sabe ya Libo Komulayi, Sabe ya Komula Kasele Bisani na Zela Kate, Papa na Lola, Papa na Nika Papa na Kule, Sabe na Bobo, Kope Sama Mukote Papa, Kasi na Bobo Etats-Unis, Libanga na Biloko, Elika ya Basatu, Papa na Isabe na Bobo, Papa na Lola, Sabe na Israel Papa, Elika ya Basatu Papa na Keneme Sambela, Sambela, Sabe pona maina de papa, la Coco Catholique Basatu Sabe na Bobo, Kala Bitumba ya Sabe Telebe Paisa, Bitumba Sabe Telebe Paisa na Lola, Bitumba Sabe Telebe Paisa Papa na Lola, Asa, Bitumba Eglise Telebe Paisa, Sabe na Lola Zawati, Elika Basatu Zawati, Sabe na Bobo Zawati, ah Yesu, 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 ah, nena menanya kabakayo, nanya kabakayo mama, nanya kabakayo, kanika bazo sambe lozo sambe la nanya kabakayo, ah sambe, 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 nena mesamba kabaka mutinyoso, sambe na kabaka mutinyoso, ah sambe, sambe na mutinyoso. Yaka sambe la mitamu, yaka ilika sambe na bobo, sambe na bobo, sambe na bobo, sambe na bobo, yaka sambe na bobo, yaka libanga la mitamu, yaka ilika basatu sambe na bobo, nena sambe la, hey Jova, Yesu, aux autres de constat la prière d'autorité, yakopele la moto na Nzambe, eyeba na kotumba, nyonso kutami ya miangu ya Satan, nyonso kutami ya démon ya bandoki banganga, bitumba nyonso abonda mulilo etelemi liboso na 2020, totikali na 3 mois, mbule ezosila kala te bien amen, yebisa Nzambe bitumba nyonso wana, esika etumbama, tosambeli na kombo na Kristo. Sala prière, sala prière, sala prière.
Simba ofranda na yo ozotemela nango likolo. Simba ofranda. Simba ofranda na yo otelemi likolo. Tozokende kosakana ofranda. Oyo abundisaka yo wana soki aza mwasi, soki aza mobali, alonga yo. Priere na biso eza nini? Moto nyonso kolanda yo na troma oyo etikali, oyo kasango na ye takufi. Mobame na bien. Moto nyonso kolanda yo na troma nyonso etikali oyo kasango ke alali. Telema likolo. Jova.
mutu nyonso oyo atelemi na vi na yo oyo azokanaki aboma oyo na 2022 na droma oyo etikali oyo mopanga na Nzambe na kingo na ye tozambe na kombo na Yesu Kristo. Sala priere. Sala priere, bien aimé, sala priere, sala priere. Ozo pousa na zo tielo maboko.